Edino image toko mona sitoyo panja sango ya Congo yo panja sango ya Congo edino image panja sitoyo panja sango ya Congo émission kitoko yeko talama panja sango ya Congo émission munene na kati ya Congo ozo pesi la masolo ya solo donc biso nyonso sima nango 999 panja sango ya Congo edino image panja sango ya Congo bana Paris, bana Londres, bana Belgique, bana Hollande, bana Suisse, bana Canada, bana partout. Panza sango ya Congo, edino imanje, bolanda yango, po yango zana makambo ya solo, utaka na source, edino imanje papa, edino imanje, ye aswaka, tina source, ata fin fond. Likambo ezalaka na ntango nango bandeko nanga peut-être mibale bayebaki ekokamisa nango bango te nakozalaka na deko moko nakoloba toujours asolo nakokosa te mais eningisi mokili Kabete, di tambah papa cuma tentang kebenaran kata bongo, itu mangunene. Nasi kami susu mulu pokoknya kaboy waktu terpilih. Pasal ya bongo ya papa semua timbang. Bongo cuma tambah demi nanti kita bongo bite. Wane ya linda punya bisu. Bongo bapa, nanti segat ngai na yawa mutute alobi na ngasala boye bamosusu bango moko nzambe alakisi bango na bandoto bamoni na bango na nkamoni na kokamwa te po nzambe akosalaka toujours na bato nzambe akolakisaka toujours na bato nalobaki nango na bato ebele te nasolaki mpe na bato te bato wana balotaki mandoki bango moko nzambe alakisi bango batuni na moye na wanga leyali te po likamba nzambe bakobomba bango te oyo biso ezali biso kwani ezali paroisse ya bana papa simoki mbango po tozali bana papa simoki mbango eyali lingomba ya papa simoki mbango tokoteya tako bapapa bakokata koteya biso butu moi oyo mpe tokolobaka butu moi tokosanisaka bolingo te mibeko te tosala te tokolongola te tokobakisa te tokoteya kaka na kombo na bango na kombo ya ngai mama Christine te ezali lingomba ya biso tozali awa esika nyonso bangi na papa simoki mbango bayali tozali bana na bango paroisse oyo ye mama Christine akomi chef spirituel ya église te mokonzi na biso banso tozali awa Virofleur Saint-Denis, Saint-Ouen, mokili mobimba monde entier mobimba mokonzi na biso ya papa Simoni Kiangani Simba ye nde chef spirituel na biso tokoyeba bango po leta ayebi nde ye mokili mobimba eyebi nde ye
bandeko na nga batiaki ye wana akolobaka ngo mingi bandeko na nga bati papa Simon ntango bati ye wana automatiquement ye ayali mokonzi na biso azali mokonzi ya biso banso bana papa Simon Kimbanga biso nde tozali na bango c'est vrai bokoloba ame tozali ya kokabwana te tokabwani te c'est vrai bango bazali mpona moyen tokende kuna ezali te me mokolo yali nzambe akobongisa kaka biso tokozala esika moko likambo nyonso tozalaka na ebandeli suka mpe yalaka mokolo yali biso nyonso tosangani bapagwasi nyonso ya Europe tokosangana kaka lingombe tozonga bomoko nga nazali na espoir nazali na espoir ndenge nalobi mokonzi na biso yali papa Simon Kimbanga monde entier bayebi kaka ye monde entier bayebi nde ye bato balobi biso okanisi ndenge okomi l'église oyo kosala église te nakosala église te l'église était trouvama pendant le 6 avril 1921 papa Simon Kimbanga batangi ye na kokota na histoire wana te tosi tozaki matei ndenge papa alembasi koteya biso awa ateyi biso makambo ebele tolandi biso nyonso tokangaki matoi te tozolanda bolingo ezangi te na kati mibeko ezangi te na kati misala mpe ezangi te na kati po bapapa batikilaki yango ndenge wana bapapa batikilaki yango ndenge wana lelo soki tosangani awa mango nongo kuna kwani nalongo ete eza ndako na biso nalingi nakei kuna bango mpe soki balingi bayawa tokangeli mutu porte te mutu nyonso ndako ya nzambe bakokangelaka yango mutu te mutu nyonso akomi kokoti awuti Viroflay awuti Saint-Denis awuti na bagroupe de priere awuti soki esika wapi baparoise ebele e oyo eningisi mokili nalobi pe te nakoyoka kaka tika baloba mpo na nini nasengaki epai ya tata na ngai soki balingelaki yango te nde bakokopesela yango nzela te nzambe akanga te soki likambo wana alingi yango te kokanga me soki alingi akofungola yango kozala vert mpo na nini mpo alingi likambo wana papa babongisi yango boye nga nazalanga na problème na bandeko na nga te nazala likambo na bandeko na nga te likambo eza nango te c'est vrai tozali bato makambo mingi mito kozangaka te nakolingaka kozala hypocrite te nakoloba solo me toza na likambo te nazali na likambo te lobi nayebisi papa Marto nayebisi papa Simon ngai nazokino sambe nayebisi papa Charles nayebisi bandeko na ngai le premier ngai nakeli tosambela bakopekisanga te ezali ka lingomba moko ya papa Simon Kimbanga na kamba mpe bayebi na bango salose epanzanaki bana mokolo wana bayokaki ye bolembi te mpo na nivo nzambe moto abongisi boye so boyawe yali aza te ngai nabengaki mpona alobaki nabengaki bamonaki na ndoto nzambe alakisi bango eza nango ndoto te nzambe ngai alakisaki bango bobanga na bino te na koteya bino eloko mosusu te tokoteyaka kaka bolingo mibeko mosala biso tozala na bolingo biso na biso yaite na bandi yango nakobenga mpe mutu
Na kombo ya mutu mususu te ya ndeko na nga moko te jamais. Jamais, jamais, jamais. Na komi kobenga mondimité ayaka parce que ndeko na ngai bo. Nda moko pe na ye makila papa Simokimba. Na kobenga na kombo na nga moko. Mama papa na niko mona bino. Ah mama wapi? Ayoki appel na ngai. Matali ngai te. Ita ngai te. Mais atali banani baya liboso na ngai. Ba papa na biso bango mistake. Na moto moko papa Simokimba. Mais bato bamoni ah ali mwasi. Mama mwili atamsaki nobombo yo. Papa Simokimba akeli atikili yango mama mwili. Mama mwili alaki mwana mwasi. Mama mwili akeli atikili yango papa Mfumalongo na bana ne bango mibale bango misaki atikili bango msala wana akeli. Le 27 avril mama mwili akeli. Mazalaki mwasi. Atamsaki sala oyo. Banda batangaki papa Simokimba. Nazalaki mwasi. Nitokomona kaka azaka mwasi pe. Biso basi. Toko sala biso na valeur te. Ndio papa Simokimba. Boke lukuta. Papa Mfumalongo kaza ko de bila kambu mingi ya ba mama. Esika nyonso bokokende ba mama bakoleka kataka. Ba mama bakosalaka pe mingi na lobi te batata basalaka te. Mais ba mama basalaka mingi ata na bandako ndenge kozalaka. Ata tata pesine me mama ata ndenge mingi kozalaka. Ayo ezali te me mama kotuka. O bana badia. Totala kaka mama mwili. Totala kaka mama musala basali. Ba mama ba musala. Mama Buludu, mama Mfumanbanza, na mama Mfumalongo. Butu moi kolesa batu. Ni ba mama, ba mama. Basali musala mingi. Sope yango tozomeka kolanda. Tomona teka mwasi. Tomona mobali abengisi ndenge mais moi c'est aïe. Mais papa Mfumalongo soka bimi soka bosani photo ya mama na ye ikwa zonga wala kozwa photo na tia na poche na ye aza kotambola nango ekuta bimi komona kaka zongi mpona nini abosani photo ya mama mwilu mama na ye mama na bango papa azali kotambola na photo ya mama mwilu epai nyonso akokende photo ya mama nezali kozanga te akoki pe koloba ati nazwa photo ya tata na tia wana yali mama ya mwasi atiaki mama na ye na esika na ye batiaki mama na bango na esika na bango na esika na ye oneglijaka te tosala na bolingo koloba ame bango baya na bolingo te na moto na ndenge na ye papa baboti biso mutu na ndenge na ye nakoloba te ke ngai naleki pouvoir ye kuna aza nango te te toza nango tata na biso tokosenga epai na ye mutu akopesa biso tobele epai na ye donc aza ndenge mosusu nakosenga epai ya tata na ngai papa tala makambo bana no basengi tata na ngai atie loboko mais mpo nazala propre papa aza koloba na biso bana na ngai soki bosengi epai ya poko na bino akopesa bino manso boza nango posa biso mpe ngai nakosengaka epai ya papa papa pesa ngai papa na nini nasala boye baboti biso na kopesa exemple baboti biso ya 26 soki pambela babotaki biso bapapa
mais mwana na mwana azali na musala na ye. Mwana na mwana azali na rôle na ye ya kojuwe na kati na famille oyo ya liboto ya papa Simon Kimbangu. Baboti biso pe toboti, mais mwana mwana kozala kaka mutu na rôle na ye, jamais kokokana. Nalobaka yango mingi, bana tata moko mama moko bakokokanaka te. Nga naza na caractère na ngai, ezali ya ngai, nzambe asali nazalila bongo. Mame Mili ayali na caractère na ye. Okenda libota papa Kulutu ndenge moko, okenda libota papa Mbanza ndenge moko. Papa Simon akokokokana na mama Marie Tenson, non? Ezalaka te. Mama Marie ayali na oyo aye rôle. Papa Sapa aza na oyo aye. Mama Nenge aza na oyo aye. Mama Micheline bakoki kokokana te oyo bakokana na papa non, ezalaka te. Mutu na moto akozalaka na rôle, bino mpo bozali abana na bino ndenge moko. Mwana na ndako azali ezali na ye, mosusu alobaka na ye te mosusu alobaka. Nzambe abongisi biso tozali ya ndenge wana. Yango wana bobanga na bino te, bolemba na bino te, bakoloba na bino makambo ndenge na ndenge. Kumalonga finga makabutu moi. Ah, mama keni kwa diriger paroisse. Ana akosa mo diriger. Diriger na biso te. Totelemi nga na juma no bana. Ekoki. Nazo diriger oui. Nina kama siketali ngai te. Nakotela kaka minsi na tie minsi sili me etali ngai te. Ngai na juma no bana na te bolingo mideko msala. Oh mususu mama anapesa kudiriger. Soki nayalaka nango na posa nde kala. Naki sasa kutu bokoki kotuni na bokoki koverifie. Bato bakamwaka ndenge nakomi na poto nazoloba. Mais parce que namoni moto aza te aya pembeni na nga aza te, naza oblige. Nayebi ta paroisse mibale misato te na kisasa ngai natya kosambela. Nakokende Kimbanzeke ntango biso soki nakende centre d'accueil ntango biso oyo mezala nawoli kokende na paroisse mpona loba bato bayebi nalingaka nanga koloba te maintenant nazali oblige ya koloba ngamu nabengi bino bolia boyoki apene na ngai te boyoki te botali nde papa bozali komona nde ngai te bomoni azali papa azali mama tika tokende yango na boye nasengi bino merci bolemba te porte ezali ouverte na mutu nyonso tu aya na ye topekisi mutu te tokangeli mpe mutu nzela te nalobi mingi me nazalaka tozali koloba mingi te me nadamu naloba mpo bayeba ntina nini mama akendi epa mosusu ate epa mosusu te paroisse ya bana papa Simon Kimbangu oyo ebengani paroisse ya bana papa Simon Kimbangu voici na Giroflé ezali voici na Giroflé ezali voici na Saint-Denis komokolo eyali tokosangana na biso kaka ezali voici na Saint-Ouen Lomière soki nini tozokota bientôt na Saint-Denis tokosepelisa papa ndenge nini naza na badefo na ngai mutu nyonso akozangaka mabe te ezali na mabe na biso ezali mpe na malamu na biso biso nyonso na mokili nzambe asali biso bongo tobanga na biso te bana paroisse ya Vitry bolemba te c'est le contraire nzambe apesali makasi maso bokosengani na mingi papa kopesa biso yango toleli biso nyonso baproblème na ndenge na ndenge nzambe akopesa nzambe akoyalaka nde mosika te soki alingaki na ye pe te nde tokomi ya te
tala ma Marcelina mutu musika banda ayaki akangami kuna moya ko desate portal yaki akokangama masalaki nyonso ibaka lobi biso sopete na bafamile na biso me tosali makasi tokomi awa na souhaite bino nouvel oyo nyonso elekaki ya mbula eleki tobosana yango tozali bana papa Simon Kimbangu tozali bana papa Simon Kimbangu na bapapa bango misato tozala na bolingo na mibeko mpe na misala okombo ya tata ya mwana mpe na mosantu amen Amen.